ba papa, ba mama, bilenge, bana poto, bana Republique Democratique du Congo, bino ba oyo bolova Lingala Facile, biso pe tolova bino na ndenge ya kosakana te po balobi ke Lingala Facile equipe nationale yo nani oboya yango, soki oboyi loba kaka oza motema mabe ya mokolo na lelo ebandi. Merci na ndenge boza dejà ebele pona kolanda biso toujours avec impact pe ideologie. Moto aza na presentation ya lelo Nana Mwadi, tolanda. Lelo ba musulmans ba fete fete na bango ya Tabaski na Bas Congo kuna ezali koyinda mabe ba candidats basilisi campagne na bango mokolo ya lelo liboso ya ba deputes provinciaux. Boyeba ke Deo Kusu Kisalu Mebanda a presenter pe programme na ye lisusu ba musiciens ba feliciter coordonnateur ya nuit ya francophonie honorable Zacharie Bababaswe ba faits de societe ndenge na ndenge bokolanda yango na kati ya journal ya lelo. Mbote na bino Kinshasa, mbote na bino RDC, nazali na esengo makasi ya koyeba ke bozali ebele mpo na kolanda journal oyo bolingaka mingi, journal televise en lingala facile. Bon debut ya week-end bisika nyonso bozwami. Kaka nde nayebisaki bino na ebandeli ya journal oyo ke lelo na stade de Martyr ezalaki nde fete ya Tabaski, esika wapi ba musulmans basepelaki kitoko. Ibrahim Ndokua, papa na Kasidi, mpo na compte ya Lingala Facile. Soki otambolaki lelo na ville ya Kinshasa na ba coin nyonso, o remarquer que ba musulmans bazalaki en mouvement. Ezalaki nde likambu ya fete na bango ya Tabaski, fete oyo esalaka que musuni eliama, ndunda kutu ezwa esika te. Biso Lingala Facile tokitaki awa na stade de Martyrs, esika wapi ba musulmans nyonso basanganaki mpo na kobanda nanu mingi mingi na losambo, pamba te Allah asengi ndenge wana. Botala imam nde azalaki kokumbela masolo, basambeli babondeli Nzambe ndenge bakoki kobondela, kasi na suka ya masolo nyonso boyebi Tabaski mingi mingi nde musuni. Tala ceremonie ya kokata taba symboliquement mpo na koyebisa na ba musulmans nyonso que ti tango bazali kozonga na ba ndako na bango ezali nde likambo ya kolia musuni mpe kokabela bato. Tosukaki na stade de martyr te na kobima botala lokola na libota oyo musuni ezali nde kokatama awa bazali kokata taba baza kobongisa yango bazokata bameme loso mpe ezoponama na mopanzi pamba te boyebi bawara kote loso basalaka maseki te babongisi yango kitoko ndenge bozomona boye bazali kokabela mutu ozala chretien ozala nani musulman mokolo ya lelo ya tabaski akabelaka mutu nyonso musuni pamba te esengi ndenge wana kaka ndenge bazolamba boye ti ndenge toza koyebisa bino boyeba ke baliaki yango mpe kitoko toujours avec impact mpe ideologie kasi mpo na biso lingala facile bonne fete na ba musulman nyonso tabaski oye. Kaka mpo na fete oyo ya Tabaski, quelques musulmans bapesi ba reactions na bango na micro ya Lingala Facile, Ibrahim Dokuwa azalaki wana. Ye moko nde na makasi na ye esalemaki likambo lina. Na lelo ezali fete monene ya ba musulmans oyo baza kokutana lelo chaque.